Allô, bonjour, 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 bonjour. Bonjour, bonjour, mbote, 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 mingi na bien sote ba ebolinga ka maman ene anit. Na pesi mino ba mbote, ba ebwe abarizenu, ma vipi. Malukai, est-ce que vous allez bien? Bonne santé, bon amour qui bien. Voilà, ici c'est votre deuxième maman Hélène Nitou. De mon côté, ça va, tout va bien par la grâce de Dieu. Nzambe amawa, ala musibiso na makasi. Lelo moto eza makasi, mo eza makasi, nanu kutu na bimite. Na bandi déjà kotoka nde na ba toujours ke kolala kolamuka eza habitude te kolala eza volonté mais kolamuka eza grâce ya Nzambe. Merci mingi na bino nyonso tout ba ebolinga maman Elia Nitou o bo sepelaka na maman Elia Nitou na pesi bino ba mbote ebele na bino tout ba ebolinga maman Elia Nitou o bo sepelaka na maman Elia Nitou o bolingaka ba émission ya maman Elia Nitou kasi na pesi mbote ebele na banchor na pesi mbote ebele na bato mitaya mabe na pesi mbote ebele na bato ya keto na pesi mbote ebele na bato ya motema bololo na pesi mbote ebele na bato ya motema likundu na pesi mbote ebele na bato ya motema likunya. Alors na basozo mutakanda kotala ngai te po okosepela na wana ngai te soko moko za mutakanda kotala ngai te po okosepela na wana ngai te. Alors soko sepela na ngai te po za muto likundu muto ya likunya muto motema bololo aha mondo siliki ka poza mutakanda lelo tokosola boye bike nde toza awa toza na poto mundu nyonso ntango atikaki ndako na bango na Kishasa ayaki moluka ayaki koluka. Alors koluka mutu nyonso tu alukaka na ndenge oyo amoneli ke aluka mapamboli Nzambe apambolaka mutu nyonso ndenge amoneli. De Bible ba que Dieu fait grâce à qui il veut. Mais mapamboli ne kokoza la paix et ça la rappelle na balba que le panier circule encore. Lipamboli le ko na gauche, lobi pe ko kende na droite. Et ça ande komoko ya mwasi oya binga na maya misu na kolela o lobi na ngaki maman Elia Nitou ndeko na biso aza anakata mboka France. Nanu lipamboli ya mukanda ekomiliete. Azana naza kosana na oto bengi mikanda ya bato. Kasi ndeko wana azana mutu moko oyo acheki na relation na mutu mususu babandi kosola na mutu babandi kosolola. Ta babandi kosolola mwa lisole bandi kokende malamu bandi kokende malamu a expliquer na ndeko wana lebiki nde naza boya nazaka na ngala mukanda te naza na mukanda te. Donc moyen na sala musala ezate bo comprendre nde na wapupola boy po moto eleki makasi toza na France boyebi ke awa toza penza ke moto penza ezali yango fona pupola kana na shwate fona pupola na kolinga te mutoke tanganga na pupola mwana mwasi otanga azui mukanda ya mutu abandi kosala na mukanda wana mwambo mpe bandi kokota abandi kosala abandi kozama 1 franc tant bandi kozama centime le procès bandi ko changer boyebi ke le procès mwana mwasi atape ya mwana mobali ebungana mo mafuta sokoza kopola mo mafuta oza ko embellir mo le procès na ozo mo le procès na ezo koma kitoko eza pe ba musu bazalaka pe mwindu ba boya couleur d'origine ba parola ba koma pe pembe po ba milingaka te na couleur ya mwindu bazala pe na mwindu lokwa mwindu za nsima na nga mais tango mitena kitalata bi nga na mwindu boy na moni munde ebongi na ngai te na osepela te na kimundi nazo mimona kitoko te na pakola ba koma lelo pembe so mutatali ayebi ete ba yeba bomwana ne se bomwana bi azala ka mwindu a changer couleur wa yebi ete tango hotala ka bwa bi abota mabongo pona nini pona mbongo epesa ka mutu possibilité ya komibongisa mbongo soki mutu tona ba mbongo ezaka ya ebele te ezaka ke mutu ake musala zo mwa salaire na ye ezo permettre pour la mafuta ne malamu ezo permettre ala ta mo t-shirt na ye selo ba moyen oyo azana ngo meni kamba ko ka moyen na batu musu na mukili ozo mona ke mutu azana nyonso oyo penza ke nyonso mutu ana libala mutu azana ndaku mutu azana bana mutu azana bakoko ape na bakokololo maza ko jalouser mutu oyo azana eloko moko te même mukanda ya pamba azana ngote ndeko mwasi alobi mama ndenge nazo mukanda ya mutu nazo sala nango nakomoza mwa centime permettre ngana pokola ta mafuta mais mutu elakisaki nga mutu apesaki nga mukanda kaka ye moko wana
akomokelanga susu zuwa kaka ye moko abandi koyokelanga su motema mabe pona nini parce que ye alingaki na chaka oluboka ya ozana mwa 10 te wana ya ozana mwa 20 te akomisaki nga mwana bitinda soko wateka biloko na ye abando tinda nga de gauche à droite akotinda ngo koto kendo ki eteka biloko akotinda ngo koto kendo za banyongo donc musala nazaki nango yango wana lokwa na kipe na mutu ya kosunga ngai te nazalaki na eka so kendo koto ki eteka biloko ki koteka moi bato bateka biloko porte à porte kendo teka koto aki koteka kende koto kendo zolanga nyongo aki kozwa nyongo kende kuno kendo zolanga bakoko nanga na classe bo yebi ke mutu nyonso tu na vie so za na position de faiblesse asala ka makambo oyo alingi kosala te wana baba bezaki mutu ana choix te tu mutu na position de faiblesse akosaka likambo zo moke aza na choix te asala nini asala kaka po aza na position de faiblesse alors ndeko oyo lokola mesene kotinda mwana mwasi oyo azape moninga ba âge moko te boyebi ke ana poto âge ki camarade qui parate au moins mutana 65 ans ana camarade moi na 38 ans mwana oye aboti mutana 38 ans makomi sepe camarade au moins mutande wana te donc situation vie de couple abeta mutana na 38 ans oya na 65 ans siko na muta 38 ans na muta 65 ans ozana yazana expérience liba nani akoko conseiller moninga donc poto ekoma poto na makambo ebele ya ndenge na ndenge moi ça le bien en tout cas ya wana komisanga ka mwana bitinda kende boyo kendo teka na kendo teka kendo zombonga na kende siko tangu na zimusala soko atindi ngai kende boye aya leo na kokate na kende lobi okelobi po anini na zimusala mo boye nazo sala mais alobi mama ni tuna yebise kete pai wapi oyo nazola ki mokanda na vanda ki na ngona motema na boko yebise pai wapi nazo ki mokanda mutu apesaki nga mukanda eza mutu ya lakisaki ngai tango na solola ki nenda apesaki nga mukanda na bando kende musala mais na bombelaki ye na boki na koyebisa au début mais biso bato tozalaka correct na bi ekomi so benga tininga kende boy soki na ko kende te pa ya tininga wana ekomi makambu ya kanda ekomi makambu ya kosilika ndeni na tindo kende boy kete ndeni na soki zombongo boy nyongo wana kete pona nini nyongo bazeli saka ngo de boy na boy tout ça nazaki obligé so na uti musala tana permettre na kende kolandela yesu banyongo mais oyebi ki musala to saka biso bato tona mikanda te bo femme de chambre comment elembisaka nzoto soko yo so mibwaki boy na kiti olembi penza kolemba moyo sala ezati mais nazaki obligé na kenda kaka mais na mutu nzoto pe elemba ki nzoto pe komi koboya alors maman Eliane ndenge na bande ko sala bombela ki ya wana ke mukanda epai wapi yo nazwaki mukanda mais loko na mutu moko mona talinga bi ye mutu alakisaki nga mutu apesinga mukanda olika na bombele boye na biseka la vérité qui était mukanda ona koma ko sala nango po atunanga nga obandi osala ozosala na mukanda ya nani na biseka nga bika bapesaki nga ka mukanda mais nga mona kati na nga na bi na biseka la vérité qui est na ozosala na mukanda ya mutu oyo oye alakisaki ngai mutu ya lakisi nga bazaki na mope ba camarade teke ba camarade azaka ka mutu oyo ya bande ko tekela biloko nda bande ko tekela biloko basolola kaka lokola tinda kanga kuna makambo ko teka biloko to kenda kana e mambo teka biloko to sololi nga nazoke ndokoza ba mbongo nyongo to salaki ba échange ba numéro téléphone na client na yo wana na kata ko solola ndiso client ke yo sala raté boye boton na beta client na sote na sala raté parce que na mukanda te nde pa client na ko pesa nga mukanda sala na sala mukanda wana alors yaya wana na yeko tala ngabi soki yaya kwa yeko yeba ke client na mutu apesa nga na mukanda na bando sala ta muso mona ke na bombela ki secret na biseka la vérité ke mukanda oyo client na mutu apesa kinga client na yo no lakisa kinga mutu apesa nga mukanda ya ngonde naza ko sala nango tumba mama Eliane mundela loba toute vérité n'est pas bonne à dire mama la moni yango kimia kianka kazo toka na modèle moko wa sakanati oh là ondeki sasa moto mundela loba toute vérité n'est pas bonne à dire to monaka Abraham awangana ka mama Sarah awangana ka Sarah na frontière habita mosi na ngati azande ko na ngai awangana ka na ninga mabete awangana ka pona lobiko alobi mama siko na yeko yebisa na vérité na yebisa ngabi ya omone pa yo tinda nga pa to kenda kana kendo koteka biloko moni jour tinda kana kendo zombonga nyongo tango na komi kuna
client na tuna kinga bi yo yaka ba ero yango yo sala kate na yebisaka na sala kate tuninga pourquoi na yebisaka na mukanda te ye muta pesa kinga mukanda yango na osana mukanda na ya wana simbi mutu apesa mukanda ye muta pesa mukanda do mukanda zo sala ye muta pesi yo abi ye muta pesinga abi réaction ya wana nezalaki na monki ya sepelité nga tali nga na yebise vérité muta pesinga mukanda mais réaction na a sepelité bandeko ya wana telema akenda pa client wana akiko diaboliser mwana mwaso ya tindaka bandi ndenge nini yo kende ko pese mukanda ndenga za wana yebe mekanda batu boni asana nango asana ba mikanda batu musane ko bebisa mikanda batu aza mwana moko mabe nga kutuna lokote ke ka ko lokota yango na tinda ke pa na yo en tout cas faut katse musala ne faut katana il faut longo ka musala client salobi abi mais ya baye baka mutu na sima mutu yo ina mutu rekisinga mutu otinda ka ya ka mendenga na mona ka ye na mona ke toujours za ka triste yango na tuna ki alobi ki asala kate ngape lokwa nazo sala na ngai te yango na pesa ki ye akende ko sala nenga okendo sa bénéfice za yanga ponga na kozala bénéficiaire lobi o te na lingi te lokwa yo na boye bana ki te na lingi lokwa na te yo fokate ka musala mo sala bi na katse musala bi te ko katsa musala na ko perdre ba droit nanga o wana talinga te fokate ka musala abi mais pourquoi ni na katse kaka musala o te il faut katse musala nga sunga nga e comme ça na otinda kende boye a kende ta oza fatigué pona musala yo ye ba ketenga muna yele kyo ye pona nini avo yo pese mukanda yo fako tuna nga yo tuninga to kama to pese kaka ate yaya wana sali yango problème yaya wana sali yango problème pona mona mwasa bitenga na katse musala te so na katse musala nga na kozala perdante parce que ninga zo sala ngai ko yaya na sala yango problème siko mwana mwasa na peka ndezalaka yaya yango bato maile mabe baza oka penza bato baza malini penza na mokili baza yaya na benga mwana mwasi o banda to sakata mwana mwasi to sata komboka tumba komboka yaya yango wana sata ka kombo tumba yaya na bengi tumba mwana ya bitinda tumba oza pina na musala akalkule oza musala musala na bino ngo ezalaka wapi a expliquer habite musala na nga ezalaka place boy pesa nga adresse apesi adresse tumba naïve que l'été apesi ya wana adresse ya wana ke na musala ya komi na musala ya zu ba numéro téléphone ya bato ya kutaki na bango na tumba azu ba numéro téléphone loko aza mutu akoteka azu na cadre ke abanda kotekela bango biloko tumba subul yaya ye kosenga numéro ya gouvernante bazu numéro ya gouvernante bapesi yaya wana yaya na topese komoni topeseka kombo Kayin na ndenga ya femme ne Kaina topeseka kombo Kaina yaya wana azu numéro ya gouvernante tango Kaina wana azu numéro ya gouvernante Kaina bengi gouvernante azu rendez-vous na gouvernante ake na musala mukolo o tumba sala kata sa tuni tumba mukoni osala te tumba yebise olandi na osala te lengi na pemaka yaya wana Kaina azu numéro ya téléphone na gouvernante bengi gouvernante abina ala posa ko ya komona oto kutana to solola gouvernante pe ya congolaise akomi pa ya gouvernante kokoma komi pa gouvernante ya ko bisa en tout cas ngande ngana ye awa na ko bisa yo il faut olongola tumba na musala na longola tumba na musala bi oui ngana yebi musala na mwana poto tango na yebi musala ndenge elekaka yo faut sala par tous les moyens olongola ka tumba na musala bi ya na longola tumba na musala sa eloko te abi tumba mukanda osala nango eza mukanda na ete eza mukanda ya leki na ngai loko eza mukanda ya leki na ngai naza na posa tumba faut etika kaka musala yo faut longola tumba na musala gouvernante abi ok problème te na yoki problème te na kosana tumba bili kambo sana tumba eza te nga na yeko biso ke mukanda eza ya leki na nga yo faut longola ka tumba na musala gouvernante pe ayebisi tumba bitumba mukanda osalaka nango eza ya nani gouvernante yebaki te ke mukanda eza ya tumba te mukanda osalaka nango eza mukanda ya nani gouvernante tumba yebisa bi yaya pardon soki na lobi ko vraiment pardon na singa vraiment pardon nde naza boye na mukanda te mukanda oyo nasalaka nango eza ya ser moko boye toyebani na ye
Comme nae yango ya mukanda oyebi mutu comme Kaina abi na yebi Kaina relation na yo na Kaina eza ndenge na abi Kaina mutu alakisaki ngai kolo mukanda kolo mukanda oyo azandeko ya Kaina azaleki ya Kaina habité azaleki ya Kaina te azaka client ya Kaina Kaina alikuwa ateka biloko azaka client ya Kaina mazaleki ya Kaina tabila ngame mama Kaina zo tungisanga na modèle moko abina longoloka na musala abi yasolo wana abi oui mina sali ye nini abina ebite boza na problème tumba bito za na problème te mama gouvernante Kaina kaka ndala sekinga muto mukanda oyo muto apesa kinga mukanda aza client neka tekela kiblo baza pe bande kopete baza pa atakute kolo moko te abi me aza ko tungisa nga makasi na hebite so na kosala ndenge nini mais na bando gérer kaka gouverneur to ki mawa ke mutaza mukanda te po abina lelela kinga betala kana za mukanda te eska na vanda kana chambre il faut ofuta chambre yo po mboko soko za na ngote makomba mibali po mona te mobali na opete mona ka mobali ya mutu matala mobali ya mutu pesa pata mwa 100 € biloko bona olinga na ngote yango zungu na president kana posa musala na sala gouverneur tabi mama biso so tolekela wana na comprendre mais Kaina otungisanga moyen te bande kona ngai lokola gouvernante avandi abokolongola Kaina na musala ya wana abokolongola tumba na musala Kaina azwa kombo nyonso ya kolo mukanda Kaina ye moko azwa telefone abenga na musala a se faire passer net yende kolo mukanda abengi na musala te na bengi bino pona ebisa bino ke na démissionner na lingi suko sala musala tenga na demi abengi muto azali ko donc azali kolo ya gouvernante ke na bengi pona ebisa bino ke na démissionner na kosala lisusu te botala niveau ya Kaina botala Kaina bandeko tumba ya musala akina 2 jours repo ya musala gouverneur tabina tumba ngai nazaki ko protéger yo démissionner pour la nini abinga na démissionner ta abi o démissionner te mais kolo mukanda akomi awa ke alingi lisusu musala ta démissionner abi kolo mukanda yi mutabanda linga na sala zo ba fiche de paie na ye abenga kolo mukanda ayaya poni osalinga boya ya yo yebi situation na ngai ndenge okomi kuna abi ngai te nasali yango te nokipe kosala yango te aya kolandela boye mutu oyo akomaki kuna nani Kaina botala motema mabe ya mutu aza na nyonso maza koyokela mutu azangi na mukanda azoyokela ye motema mabe yango topesi kombo Kaina soka na pembeni moko mutu mabe Kaina parce que aza mwasi soki mobali Kaina lokwa mwasi tobakisi na anasuk inasuk Kaina tobakisi na Kaina. Donc na mutu oyo kolo mukanda abanda ko linga mwana mwasi na sala lobi azo mwa fait jaune ye awa kolemba Sediki abekiseli na kolo mukanda tala mutu batu bayebani te batu bayebani kama mboko teka ka biloko ke mutu azoteka biloko bo sali na ye relation bo sympathiser na ye tala na niveau ya kokota na vie ya mutu kozo mukanda ya mutu kokoma na musala balongola mutu na musala siko yebisanga oyo aza na nyonso pona nini azokela mutu azata na mukanda te motema mabe maana nyonso ana ndako ana mobali ana bana na bako ana bakokololo boyebi ke basa ba 65 ans même basa déjà bakokololo mambi ya belle bakini so za na 40 ans déjà koko bo mutu 65 ans a déjà kokololo na eko talisa bino motema mabe motema bondoki motema bololo likundu likunya ya bato mutu aza na mukanda te azana mukanda te okendo sala mutu boye mutu aza na eloko te yango mwa mwasi abengaki ngai abinanga mama na yelo lisolo oyo kotali so bato bamitutaka tolo batapoto ya kala
siko komo koyokela moto ya poto ya siko azata na mukanda tokele motema mabe ya boye mukanda pe ya yote ya ndeko na yote ya mutu boyebani kaka pona koteka biloko boyebani kaka na mutu okena kokoma courrier obengi komina courrier ke tala motema ya mutu yango na bandeko na kopesa ka conseil moko soko moni mutu aza koyela ona kombo ya mutu mususu tala mutu wana boye asala kiboye aloba kiboye luka o réfléchir bebenga mutu aza concerné solola na ye bato ebele bakaina na poto baza bakaina batondi na mbuko ya poto bato ya mitema mabe. Comment est-ce que mutu kozala osala mutu mabe eloko tosa bakiza mabe omitali pe na miroir omona ndenge nini ozomitala pe na miroir pendant kosalaka bato mabe bato baza osala mabe au tuta toloki nga na sali boye nga boye me mokolo ezali moto olala kola moki monoko ekena pendant AVC mpona motema mabe motema likundu ndeko kosalaka bato mabe te po lobi ya moto ayeba ngo azalaka te Mobutu abiso aka président de la République na bakasavu te po makamune na yebi yango te. Mobutu avant comme président abana omata na nzete ya mbila wala ta kilote amata encore bangala o ba togole ba komo kosa biso ki Mobutu ande ko na bango togole ba togole ba lokute boza vraiment lokuta biso to yebi Mobutu président na biso biso bazairwa azala togole te azala zairwa tokunda etanke zairwa Mobutu wana no bila bato sko ya mitema mabe o bato ba mona ki bakoma déjà bakoka Mobutu avant comme président azaka na kilote ao mata na nzete ya mbila ao kebuka ba mbila na bakokoti po alia mais après akomaka président de la République pendant 32 ans. Kabila le père azalaka moteki ndakala kutu yango moni oyo ndakala moni ndakala Kabila le père azalaka moteki ndakala tolamuka ka bo pouf bana ko bunda to moka tolamuka boye c'est school to la musi ya zaza Kabila le père akomaka président bajo so ba yebi babi momeli lotoko moteki ndakala boye na boye makomaka président de la République démocratique du Congo yekutu mutako akotaka biso na Zaire a changé biso akuzongisa biso tango tozaka ba congolais tolali tolamuki Kabila le père dead toyokozwa Joseph Kabila le mari de maman Olive Lembe yekutu toyebi kota utela ki penza te po histoire na ye penza to yebi penza histoire malamu te mais toyebi ke mwana ya musée Laurent Désiré Kabila est-ce que toi tokola na Kinshasa toyeba ki ta mais toyo komona ke mwana président de la République mobile maman Olive akomaki président ya Congo yepa kamimboka pendant 20 ans 20 ans kokakate benda tolali tolamuki Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo ya kola mingi na Belgique mwana mama Marthe yepe lelo oyo moto aza nani président ça fait 6 ans depuis kamba ekolo Congo mukolo mande kosila kolongwa moto ko remplacer ye toyebe nanu te soka kozala nani ta mosupe kozala ngai qui sait personne
Là, c'est juste pour vous dire que qu'on néglige toute la vie. Et on a peu exemple. Il y a bateau ba konzi, ba ki ba konzi ba mboka. Tant ba bota maka, bazara ba konzité. Tant ba bota maka bazara ba konzité. Mais ba komara ba konzi. Juste pour vous dire que bana ko sala ka mutu mabe o yebi lobi na été. Lobi na ye o yebi angote. Ce qui totali maman Olive Lembe. Ye moko lobaki na munoko na ye moko de sa propre bouche kabande kote ka malala na madesu. Mais na ba rêve na ye baki teke un jour à la première dame. Mais le col est comment maka déjà un jour comme qui première dame. Ce qui totali Maman Denise Nyakeo. Attends à laisser tout bon ça, Maman Denise. A kola na ipen. Ba ya ide de batika la ka misuboya. Batanga na Maman Denise. Maman le ma première dana yebaki. Moto yebaki amazaki te. Mais Maman Denise azaki na Belgique, aide-soignante. Mais dans zela na déjà nzamba yebaki un jour au la première dame. Lelo à sa première dame. Par là, nous avons lobake. Ndeko. Yom to sala batuma be keba. O yebi lobby ya mutu. Te sala attention. Lobby ya mutu. O yebi ya mutu. Par exemple, on a pesibino. Ya bato yo. Ba yebana. Yon de la pesibino. Keba na ko sala mabe. Lobby ya mutu. O yebi ya mutu. Allô? Je vais rappeler dans 2 minutes, s'il te plaît. S'il te plaît. 2 minutes. Lobby à Moutou. Oui, bien, Mouti. Lobby. Ya Moutou. Oui, bien, Mouti. Lelo. Tumba. Azana Mukandate. Tumba zi musala. Yo bomelie musala. Kasi lobby na ye. Oui, bien moté. Lobi na oui, bien moté. Bato mitema bololo. Bokeba. Bato ba nyoko laka bato. Bato yozo sala mabe. Tango bazolo ba mapepe pona yo ba otali so pa nzambe. Yeba ki nzambe afutaka. Moi mukina zena moto solo la. Yango wana kati ko téléphone ne bingeza très important. Ni wana kati bino na sona na téléphone. Pas za mato ya koyoka yoka. Bible lobby n'enviez pas ceux qui font le mal. Oh ni sona lobby oyo. Soki yo poki na motema ya ko sala bato mabe, ya ko nyokola bato, ko nuire na vie ya bato. Soko ki na poso sa makambo mabe, c'est la Bible. N'enviez pas ceux qui font le mal. Kosala mabe wana te. Parce que kosala mutu mabe lelo. Mais lobby ya mutu wana oyebi yango te. Oyebi te. Bongo lobby soko leki l'aéroport d'Enjil. Okuti ko na immigration ngam na osala wana. Osandeni. Soko ngam na vandi na kamonda kwana avant okota na mboka. Okuti mameli ya netu mutaza wana. Aosa na immigration. Soko soki ngana yo vous allez déjà bien te. Moi, que je peux te pourrir la vie si je veux. Ce c'est la motema ya kaina. Pas à mateur yoka. Ayoka. Pour la lelo, tout ce qui wana. Na sengi pe na nzambe. Apambola banchor. Bato ya mitema mabe. Nzamba pambola pe bino. Journée malam.